Bonjour à tout le monde, Zangai Noko Yabana Gilmas. En tout cas, tozui leçon morale na makambouyou. Leçon morale, biso batu toza ko supporter cause, bonne cause, ya mwasi, tozui leçon morale lelo. Soni oyo na oti koyoka, na oti kozua, pona ba audio, pona makambouyou, après komi pesa, nzoto pe molimo ko supporter cause oyo. Koze ya Nicki Menga, ngana kotika la toujours wana paske aza autorité morale ya makambu oyo. Ye mutu tombola ki penda, ye mutu beta ki na mesa mutu aliboso koloba. Enough is enough. Elana ase avec ba mépris ya mobali na ye. Ba nini, ba intimidation, ba kalomni oyo zanga tina. Yango alobaki ase, c'est ase. Yango toza wana pona kosiporte koze na ye wana. Toyo kisoni. Batu ya WhatsApp bofungola matoi. Batu ya WhatsApp bofungola matoi. Mutu nyoso oya koloba. Je suis Nicki, je suis Nicki, je suis Nicki. Bota la ina liso, na mina deuxième liso, deuxième A. Balobaka, nani, banani bajidas, bajida, baza partout na makambu nyoso. Ezana mutu oyo ko tiela confiance menasuka ko decevoir yo. Ezana mutu oyo zako kana kutu teki ya kozala mutu na yo menasuka moni ako supporte yo ti nasuka. Alors makambu na bino ba WhatsApp wana yango mutu memi biso na situation oyo toza nango na kati lelo. Ba mama ebele baza kufinga lelo, baza kufinga, baza desi, bazo kukate soki ba banda wapi, ba suke la wapi. Makambo kwa miko pesa na batu misusu batasyo. Kaka pona salite oyo, busoto oyo, bimina nini, na grupe oyo, ya ba, je suis Nicki. Ngana kutika la jame koloba, na longwe paske na kota ki na kati. Mutu ya solo, vre kombata, ne mutu abanda ka komba, tina suka, ako sili sango. Ngana za mutu ona kukiko se dekurajete, soki na boko sopela nga mai ya malili, mai ya moto, na kondimango paske na ebi objektifi na ngai, tomo na Nicki Menga, azonge la nini bomengo na ye, azonga na pozisyon na ye, o azalaki nango kala, pozisyon ya esengo. Mwana mwasu ya siya sufrire enough, ata soki leloza na batwebele ba komi dekuraje na ba makamoti kole kapona ba ojo, eza na batwebele ba za desi, donc batebele ba longwe kutu makambo ya kitim Nicki balobi izano mare na banini oyo na ba deception eloko na kosenga na bino bandeko na ngai batu ya boye bakozanga kate esika boza ata soki eza makambo ya Nicki Menga te na ba coin oyo tozaka na kati na ba vie privée batu wana bazanga kate bakozala ka toujours wana batu oyo babengaka na Swahili bivunja moyo. Akoyaka kawana pona kobuko panza yo kaka munini nini kopanza yo guard ozalaki na yo bio komona mutu e a decevoir yo dale nea mutu za kosali saye ba kozala na bango kaka wana ezana bato baye na mama kambo pona kolukisa mbongo ezana bato baye pona koluka visibilité nazala kananga fier koloba nazana posa ya 1 million de viewte pona yo kana. Nazana posa ta 2-3 personnes ba koyoka ngai. Wana c'est déjà assez pour ngai. Ezana batu bazana baza capable ya ko finga ko sala likambu tu po baye bana bayo kabango. Mena suka basuka ka wapi basuka ka sema be. Bino batu boza pe na wana pona Nicki, bino batu boza ya Nicki. Que ça soit dans les bien dans les mal bo si bon dimaki ko supporter nani ser na biso oyo. Bolembate, bolembete, bo continue. Ça n'arrive qu'aux hommes. Balobaka, beaucoup sont appelés, mais peu sont élus. Ba eli ba kozala mukie. Biso tout oza ba appelé. Mais est-ce que biso tout oza ba élu? C'est ça le problème. Mutuayo kisayo soni. Likambo ezwa ebi ma abanen ba trahison. En tout cas, pon à ce que je sache. Nicki Menga tika la nano ko trahir ngai te bien naza ko supporter ye naza ko supporter Sarate naza ko supporter nani oyo Angelica te toza awa biso nyoso tozo loba kombo ya Nicki toloba ke toza awa entouré sina plan moko toza ko zwa biso nyoso kombo nango Nicki Menga alors tant que ye a décevoir biso te nazo mona te pourquoi biso toza la déci asia
Asi asali makambo alingaki asala atikala jamais koloba to supporter ye ezalaki volonté na biso na comprendre peso ki lelo mutu na mutolobi akenzela na ye c'est normal parce que mutu na mutaza na faso oyo aza ko recevoir banini ba pinch oyo ya bana ya ba ya batu baza ko recevoir batu ba trahison oyo en tout cas ah et ya esi eye déjà attention to bandi ko définir ngo na ndenge nyoso to bandi ko finga to bandi ko loba oyo asala ki bien oyo asala ki mabe esi ya ki esi ye si ke fonde koyeba comment évoluer après makambu oyo makamba oyo déjà esi bimi makambu ebele esi bimi déjà to si to yebi esi ka toza awa ce que zako il faut koyeba to ko continuer ndenge nini na position nini pe poto suke la pe wapi objectif nanga iponanga komema sen na biso nikimenga ti esika to komona ke akomi bien et puis to lobi sen na biso to sala to sali makambo esengela ki to sala to sali sio deja en tout cas bonne conduite bonne suite ya nzela na yo biso to suke lia mais pour le moment tant que nana komi a bonne santé te to décevoir yete parce que er mutaza na ba situation ya boye nde esika alingaka mona batu basangani pena po na ko soutenir ye nde esika mutu alingaka ba soutien na minute oyo mutu oyo ko déposer pena ba arme ezane tatiki mutu atiki mutu pena na nzela aliwa to soutenir to encadrer toujours mwana mwasi oyo ser na biso oyo kanani autorité morale oyo baswa diza biso tu ba je suis niki to zeto za lanaye si mokolo to komona ke santene komi normal makambo se komi a bon terme et puis to continue na makambo mususu wana kose ya noko na noko ya bana noko na bino Gilmas maître Jorai naza ko contrôler neti mikolo yo na bakote nyoso na zota la Sara lobaki nini se na biso Angelika lobaki nini NK de Bundes coach Masolo Jonas na zota la na ba Magali lo mama Magali Kongo na zota la bino tu na zo sepela mutu na mutu aza na Pierre na yako bakisa yako tia na nini na makambo oyo kesa so dale ki mutu na mutu aza na ba point de vie na ye so ki objectif na biso na suka biso tu ke to salisa nikimenga aza la bien na btika li komona likambo ya mabete a part bato baza kosala ba kitretrisme na makambo oyo eloko pe na kosenga na bino so bomoni ke mbongo nde komi komema probleme mbongo komi probleme botika makambo kopesaka ba mbongo batika li jamais kotinda mutu na ba rezo sosio aya kosala bwepo po baba na kofinga ye kofuta ye eza ba volonte na biso mutu na mutu azwi kamera na ye achel boso na ye bandi kosala ba live ba emission et toza obligé te akofuta ka bato akopesa ka bato mbongo po basala ka ba emission eza volonté na biso yango naza koloba soki oye kosala emission objectif na yo bafuta ka yo mbongo bapesa ka yo mbongo en tout cas mukoloba kopesa yo mbongo te okokende na yo donc oza vrai te oza faux fan oza fan pena ya mabe fan ya solo nde oyo azoya na makambu na ye a defendre na marque na ye wala ndeba fani ya bobo naka batu ya IDPS ite. IDPS ya ye na tongo. Afandi na basi ya nzite ba manga wana. Afandi ti 18 la zongi ndako. Aye mutu wa bengi yete. Aye kaka na marke na ye kusiporte IDPS. Bino pe batu ya kari ya nani ya nikimenga boyaki deja. Boye kusiporte kozi. Kozi za moko. Kozi za nikimenga. Boyaki te po bafuta kabino. Ezala ki choix na bino eza choix na bino petit lelo ba baza ko continuer eza choix oya ko tikala na nzela bino tiki na sukele awa eza pe choix na ye eza pe na ba oyo donc baza wana ke qu'il pleut qu'il neige a ko soutenir kaka nikimenga meza na ba oyo pe baza wana po na mbongo ya za wana a ko loba bilobele puis micro na ngai kufi bosa isanga na micro bandeko na ngai baser na ngai surtout pona zomona mingi za baser ne bazosa la ba emission a part masolo ako ya Jonas epe azom ba zosa la details ata makamboyo batikali jamais kotina mutu asa la emission soki ozosa la emission eza choix na yo yango makambo ya mbongo eloko eboma mokili eza mbongo na likambo ya basi donc bino basi boko boma nini
boko boma mokili peli kambo ya mbongo botika makambo ya mbongo na groupe botika makambo ya mbongo mutu azanyi mbongo atika nano emission mukolo akozwa akochaba mega na ye akontinye soki mikro na ye kufi kende kozwa luka musala zwa mikro na ye asika kontinye elboza kusokoloba aide yango neza komema batu nyoso basala ka ba emission basenga ka ba aide ere azui aide na ye abandi kofinga mukolo akozwa mbongo kosomba parfait Yako somba mafuta tia choko, abandi kofinga pe batu, lisusu batu basali saki. Yango po nangai, euzalabie, oya zana megate italie, oya zana posa yako sala emisyon, na nenge ya logika, na nenge ya solo, asala emisyon, totika makambu yako, ya bisenga singa na barizo sosyo, bambongo we bakotizasyon nde ezako bomabiloko oyo. Bota la mbaka mwango pe nabie makambu wa bisenga singa makambu wa bakotizasyon yango ibuza kuboma nini yo, ba emisyon, ba mbasheni oyo. Doke, toza la batu oyo, toza la batu ya vre, to ya kosokito niko souteniri mutu, to souteniri na nenge ya vre, an esprit. Eto baka an esprit ya am e esprit, kor am e esprit, sokito niko souteniri mutu, souteniri na marke wana. Awa ba makambo ya nini ya bo pesa nga yangondeza kuboma na sina répéter de nakolinga komi répéter 3-4 fois te déjà likambo yango na lobby oya zana posa pene ya kosalisa ya kosoutenir Nikimenga asala yango volontairement botika makambo ya koya sima ya koya kolikisa mongo sima ya mutu botika makambo wana yango bokomona pe changement kozala. En tout cas, ngana za mutu deja boyebi ke ba abonnement fo ezala bino bana Italie, bana France, bana mboka oyo, Australie, bana Océanie, bana Chine, bino tout bo s'abonner na chaîne oyo ya Chronique du Net TV, bo kende pe na bo s'abonner massivement bino bana Canada mobimba, bana Toronto, bana Montréal, bana Québec. Soki na kiti na ba Colombie Britannique ba na Alberta ba Winnipeg bo s'abonner massivement na chaîne oyo parce que za place ba vérité oyo ba chaîne mususu ko ka kolobate na lobaka nanga mke mais costaud. En tout cas on est dans les bons passer ba bon weekend na bino toujours na kimia nzambe za mokonzi nzambe ko sunga makamunyo se ko kende kitoko a plus.